abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Mon Pépé Lukoki TV. Siti ya Maman Nabiso, Yvonne, Motema ya Lider Claude. Tomengi bino, boya ebele, boya, bo s'abonner. Na Mon Pépé Lukoki TV, yangone makambo. Oui, bonjour, topé, bonsoir. Ça dépend ya air bande konyoso obokolanda émission na biso. Topé sibino ba bonjour, na bino topé ba bonsoir, bisika nyoso bokutami. Topé sin kolo merci o asali biso grâce to vanda lisubo elelo na kamera poto solo la ezangolo. Topé siye moko leader Claude ba bonsoir, topé ba bonjour. Esika leader akutami, topé si ba sponsor na biso depuis mboka Belgique, wana tomoni muza poka tomoni mama titi la grâce. Ba bonsoir na bango topé ba bonjour. Topé si mère de garçon ba bonsoir na ye nzambalola apambola mon vieux Washington de grand pays. Nzambalola pambola yo. Papa Edi Minzele nzambalola pambola yo. Saint-Forien Zaza depuis mboka Amérique elongo na Espagne nzambalola pambola bino. Chef na biso ya fondation depuis Congo papa José Lumba motema ya love. Nzambalola apambola yo na équipe mobimba ya fondation. Topé si bino ba bonsoir na bino vraiment nzambalola pambola bino bande kolelo tozo solo la tozo mona internet ndenge zo ningana do internet ipenzeza ya ko bouger concernant makambo oyo émission na biso ndeko na biso président Caleb Asalaki na Congo mikili donc eningisi mboka bandeko ba ex ya batwa théâtre. Tangu sila alobaki ke bino nyoso boza batu baza ba hypocrite. Batu balobi ke sila alobi mabe. Me sila alobi bien. Biso nyoso toza ba hypocrite. Na ba president ya ba group. Na ba actrice. Na ba mama president. Na batu oba simba kambongo ba group. Biso nyoso toza ba hypocrite. Prevane, president Caleb asali emisyon na ndenge ya mabete. Me, oyo azala ex na ye ex tolo ba ex ex na ye di nana aye compliquer ma be moko boy songolo donc epesi pasi epesi pena mawa bande konangai kotala emission oyo biso awa na mopepe lukoki to salaka emission soki to zwi temps po biso to za ba travailleur to salaka na compagnie pa ba mindele tanya ko sala sala ba video toza na ngote donc soki tozwi mo tande to ya to sali analyse après analyse to kangibisa ka soki so tozwi ta to sali analyse po biso to vivre na biso na mbongo ya YouTube te to sala makambo na biso mosusu donc merci bandeko bo s'abonner massivement kati na mon pepe lukoki TV bo kozala jamais desi po awa to finga kate to chola kate awa to sala ka musala. Bande konangayi likambo moko oyo ezo sala pas na mawa. President Caleb asali emission na Congo mikili. Eleki bien intervention kitoko to moni pe makambo nyoso alobi très bien. A dekone na yete. A dekone na yete nde batu mususu basala kake abimi libanda ya sije. Ye a répondre selon journaliste abandai kotuna ye mituna. Nako flashe bino likambo moko boye. Na landi ba analyse abandeko. Boko kiko bolobe li eloko wanate. Mengayi, Saint-Esprit inspire nga likambo angona lobango. Yangwana. Omoni eloko nini esali ke president Caleb aloba ke ye abimaka na abandai ko bimana dinana. Toba bimak. Po ezana ba fille ebele ya théâtre. Soki aleki interview na chaîne moko songolo soki batuni yeke yo obimana président ya groupe na yo ba wanganaka. Ba kokakolo ba vérité te ke ye si batumba ye déjà mbeka pa ya président songolo. Mais poto ndima ke ba fille ya théâtre batumba ka bango mbeka et pa ya ba président ya ba groupe. Yango tomoni yango pa ya dina nana President Caleb. President Caleb, respect mo yaya, je t'aime beaucoup. Donc, to zwi kaka lisese, to baby si to kobunga rumba te, oza mokolo zo merite ba respect.
bande konangai ezo sala soni ezo sala na mawa tango tozo tala ba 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 implication na biso bana basi ba fille congolaise soki problème ezali ndenge nini to memilaka yango. Président Kalebi asali émission na Congo Mikili. Journaliste a tourné. Est-ce que yo bandaki ko bimana ki ngandi? Président Kalebi atengi alobi ke oui ngai abombite. Alobi ke ngai na bandaka ko bimana dinana avana bala mami la chat, mama ya bana na ye respect na sepeli na na réponse pe na considération. Président Kalebi azo reconnaître mama ya bana na ye pe abu abimisi maloba libanda te ya réponse oba ya question ba posa ki ye. Tolinginde ba bato aboya yo tata so boka bwa na bino na mama boza la kana ba langage ya bien. Alobi ke na bimana fi moko mu fi mususu te ya théâtre a part dinana. Dinana zala chéri na ngai mais tango pena iko kabwana mama bana na ngana linga kito zongana. Me esala kike esimba kite. Donc dina naza na ba cheme na ye ngape na sale cheme na nga mosusu. To uta ki omona ye abali. Bandeko. To lali to lamuki boy dina na ke na Facebook na page na ye pou. Asali sistema petage. Dina na mutu e pete. Aki koko mabikomela mwanzi. Aki koko manini ke President Kalebi eske wana ye penza za mobali. Hein? Ye mutu moko azana ba nani? Ba benga uni. So ki nani e imprecoce boy. Hein? Eza normalite? Yonde ngo zana President Kalebi azalaki na mami la chat. Yo bimakana President Kalebi. Yo dinana. O bimakana President Kalebi komi makango na yo. Ozalaki loko la deuxième bord. Ya President Kalebi. Nde President Kalebi abali mwasi na ye wana. Donc a changé adresse. Alongo na mami la chat ya komi na deuxième femme. Yo dinana siko o mati grade o komi loko la troisième bord. O moni niveau bazo sakane la biso ba mama. Pona ni. Biso ba fi. To ba mama. Toko kwa komi tjene sika na biso tepe toko kwa kose valorize te. To yeba kanabiso pete ke likambo na zo sala lelo konsekansi nango ya lobi ekozala nini. To yeba kate. To sala akama kamuna lo yenge. Nzoka lo yenge wana ezo boma. Lo yenge wana ezo sala biso mabe. Lo yenge wana ezo bebi sa makambo ebele bande konangai. Podi nana tanga bande ko bimana President Kalebi mona kana ngo normal a trouvant ngo normal. A trouvant ngo normal. Muninga zana mwasi na ndaku azobotela yebana. Me yo ondimi na yo kaka ozala kaka makangu ya mutu wana. La famille bomoni mabesi ke kotele. Tangu muninga zana libala, ezana batu mususu baza libanda bazo sale lo priyer libala wane kufa po ya kukota nandako. Do bajari ya basi lokola ba nina ne. Tangu mamida shati ya zalaki na President Kalebi. Don ba dina na wana bazo tinda mupepe nsata kote la bango ba bunda ba kabwana. Pongana zonge la ebonga nanga. Bandeko. To ye ba kaka ke nyoso to sala kana sena moyo ya futa waka awa na se. Soki yo za semer de trouble ya mabala ya batu. Ye baka pe yope mkolo nzamba ko pambolo apesi yo libala. Semer de trouble moko ako pusa na couple na yo. Ako yako, ayako fer shiye yo po comprendre ke. Ah, makamunga di nanana bandeye ko sala pa mami la chati. Tamo susu na zola la na Kalebi libanda. Tamo susu Kalebi zola la nanda kunangai. Nzo kande mami la chati nanda kunena bana bande ko yoka motema pasi boy. Metangu yo bande kiko sala nguna President Kalebi banomo nango sava. Naza la pli bel. Naza mwasi kitoko koleka mami la chati. Tala lelo Kalebi yeko la nanda kunangai. Tala lelo Kalebi azanangai. Tala lelo Kalebi azananga. Bomi kitisaka.
hein, bomi kiti saka makasi. Ezo sala soni. Ezo sala na mawa. Tango bazo mona bino muta monyo penza. Amoni fi moko abuwa kama penza. Wow. Me, kolanda, etinerele ya sheme na yo. Ozandenge aparansi na yo epe sakate. Ezo sala mawa pe soni la fami. Hmm? Ezo sala mawa na soni bande konangayi. Dina na yo zale kino mwana mwasi moko, fale o vanda na yo na kimia. President Kalebi asali emisyon yo kaka kakipaka kokolo nyo sa koloba etale ngati. Tangu bozozo ba passeport rouge ya ba Kongole bozozo mikomi mwona lukola bozozo ba grand dam. Ba grand dam na bino eza ba basashi moko donki bomi kiti saka na faso moko. Na makambu bino bosala kana ba raisonnement na bino na apparence physique na bino e corresponda kati bozala kalibanda ya lolenge na bino mutu libanda komo na yo penda adina na penda za fimo ko pose mais ce qui problème ye kaka pon o pété ba plat. Au côté na Facebook, au côté na Instagram, au ke ko sala bisala sala, tango ko sutuka bo déjà trop tard. So sali déjà ma bemo ko boy. Président Kalebi, merci. Po na vérité, po ba lobi vérité ko tika la kaka vérité. Na linga ka yaya wana mingi, Kaleb, na sepela ka ne mingi. Donc façon d'être naïe na sepela kanaye en tant que être humain en tant que moi na mboka na nga Congo na sepela kanaye awa bo panze ki sango mwana mobali wana azana 4 lettres azala ka kutu na 4 lettres e boye bolobi makambu e belé. Congolais to za mité mama beto lingana kate franchement to lingana kate na yaki pena ko ndimango ke biso ba congolais to lingana kate pe to linga pe ba comédie na biso te tango ka président Kalebi abwaka ki nani ba photo ya moi sine na TikTok na ke na tangi ba commentaire congolais bozana te bozana ta penza bo vanda kana bino kaka boye ozwi misapi na yo ozwi clavier na yo pam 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 papa obandi ko komela muninga mabe après ça okozwa nini oko beneficier nini soko komeli muninga na yo mabe to soutenir bango vivant ezate to zela kaka kufi obandi ko chana stati na yo rip rip. Eh, mawengo, rip, mawengo, non. Batwa teyatri wana nyonso. Ko banda na ba papa masumu, ba papa sonzo. Tito yeko kita na mwana ntuka soki pe aida. Bazaba ndeko na biso bana Kongo. Bazo sala fierite ya mboka na biso. Hmm? Bazo sala fierite ya mboka soki probleme zali. To ye bakana nulo lenge ni toko lobana bango. Meto zala kateke bozo yabo memi bango bo saleli bango ringi moko bo ebazo. Ah non non non. Ça fait très mal. Ça fait très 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 mal bandeko. Hein? Ezo sala mabe makasi. Comportement na biso bandeko. Non. Eza mabe. To bongisa comportement na biso penza po tozo sala mabe makasi bandeko tozo blessé bandeko mingi tozo blessé bandeko na biso moko bandeko na biso bana mboka tozo blessé bango lolenge toko memila bango te biso yango to memila bango eza bien te Eza bien te penza la famille, eza bien te. So ki tozo sala boye,
tozo sunga te, tozo kontribye na iloko te. Nzambe na lola pe ako sepela na biso te bande konangai. Eh? Soki tozo sala boy, tozo sala mabe. Tozala kananu na faso moko boy ako sala analize soki problem moko boy eye. Toza la kapena contexte moko bo yako tele la ka probleme, soki probleme ye. Temperature nini yo za nango pole kana na life. Toza la... Boze. Mbikana vina nate. Masali 12 ans na poto. Moto obeta tangwa teke na kota li barapana ye. Na sala mote. Obali. Pardon. Pardon. C'est qui? Qui est-elle? Oh. Quelle est cette femme qui a conquis ton cœur? Pardon? Après 6 ans. Après 6 ans. C'est libre quoi? Disons quand même ma belle que Montamonio, actrice Montamonio. Agnatio, maman Nakara. Tanyatenga, alors, vous êtes la madame. Ce qui est vrai, j'ai connu Dinana très longtemps. Certes, elle fit une copine. Certes. Et puis voilà, et puis après, je l'ai ramenée dans le travail. Avant le travail, vous étiez en couple. Non, pas en couple, quand on était au col, non, on était copain-copine, il y a longtemps. Évidemment, après, quand Nazareth Soussou m'a moutouté, j'ai pensé à cette époque, si je pouvais aussi arranger avec elle, mais ça n'a pas péqué, ça n'a pas tenu. Et après, voilà, c'était passé. Dinana, j'ai dit oui. Oui. À une certaine époque de la vie. Charlène Angana, attends à l'idée. Boyoki, hein? Alobi ma bete, andimi kaka ndenge journaliste atuni ye. Obima na kingandi, oui. Alobi ma bete. Pona nini biso ba Congolaise na ba Congolais to monaka, oui ya mutu to monaka, to komisango ta mususu. Si j'ai ya songi songi, si j'ai impolitesse, non. Balobi oui na yo etikala, oui non na yo etikala, non. Hein? Muninga lobi vérité, si ko to linge kaka akosa. Fale président Kaleba Wanga na ke te dinana na yebi yete. Oh, ayebi dinana bien. Hein? Donde baza wana dinana yebi Kalebi bien. Na bilamba na sambila ba yebani. Hein? Dinana esopi yo penza modelo okeko koma na nani oyo. Okeko koma na page na yo wana. Ok, koma kuna ke Kalebi aza impuissant. Bongo mami la chata bote ki na yeba nandeni. Mami la chata bote ni yeba garso kitoko wana. Kaka na, soki aza impuissant moko ya bie. Kaka na nandenge na yeka wana ke impuissant na ye aboti si mwasi na yebana. He? Eh? Ba fia ba Congolaise. Vraiment toza ba méchant. He? Eh? Toza ba méchant penza na ba méchant ba biso ba Congolaise. Toza na bolingote. Bolingo zate kati na biso. Po makambo to sala ka non. Eza makambo o batu bato normal ba ko sala te. Eza makambo o bato normal ba ko sala te. Makambo normalite. Avant qu'on m'appétage, il faut qu'on t'en a nous n'a dit kambo, oh, mon inga sali, oh, mon ikon, oh, sende, oh, zui ma kamboana nyo so englobe yango, bongo oko analyse yango, bongo oko kende na page na yo, soko ko sale emisyon to koma, bongo oko kende koma kuna. Mais les attaques ont tamo souba, hôtel et permission, gote baby so ka, kaleba sale emisyon, andimi kuna ke yo zalaka mwa si na yo, allez. Ok, kuna na page na yo, o pete ba plan. Ok, kokoma bikome la mwanza. Dinana, o sali ma be makasi. E loko sali, ezala kate.
Caleb était azana aza soki impuissant précoce mais azala ki mobali na yo hein azab ki mobali na yo yo ndengo zawana oyebi Caleb Caleb ndenga zawana ata mobali mususu ablati abali yo alati yo voile mais tango azotala yo boye ayebi alobi wana abor nanga na salela salelango donde bozana bino mibale bo yebani bien. Fumo zala kana maîtrise, bozala kateka likambuka ka boye pan, o chauffer likambuka ka boye pan, o chauffer non. Hein? Avo chauffer na likambu fo tala nanu contexte ya problème ango, eza normalité. Na ba président na bino pa ba groupe bo pesa bango respecté. Poso ki bo pesa ka bango respect yo yebi penda ke kale bazam, azala ki makangu na yo. Oyebi ke Caleb azale ki makangu na yo, bokabwana, lelo oyo, ata bozali susute, jamoko okende kuna, okende ko koma mabepo na Caleb. Mobali ndumba azala kate. Nanu tomona te, landa nanu kaka ba video nyo suya ba mutakizasyon oyele kaka na ninyo, na ba rezo sosyo. Tomona ya nabiso moko ya journaliste na Congo kuna na oloba kombo na ete. Tango ba sala ka ye système ya publication. Après ceux qui 5 mois abali na ye asali mariage nena mwasi na ye. Yango zolo ba ke mobali ndumba zala kate baloba kaka mwasi ndumba wana. Wana mwasi wana ndumba penza ndumba. Me po yo kabalo ba ke mobali wana za ndumba ezala ka rare. Hein? Elo ba makapenza teke mobali wana za ndumba baloba ka papa wana za mobulu ya basi eh ya wana za mobulu ya basi eh me po yo kapenza ke papa wana za ndumba elo ba mate biso basi nde batozala ba ndumba biso basi nde batozala kama be la famille ça fait très mal. Ezo sala pasi na mawa makasi. Makamboyo bino bozo sala. Bozo yo ka sonite ke muto na zo maltrete boy aza president ya group. Ata soki yo koma na group no koma na bafer na yo. Otombwa ma okoma pe soki pe na mobali mususu. Me jamais oroya ko koma makambwa na yo komi na page na yo pona president Caleb. Po lelo po zala dinana oza dinana po lelo batu na Congo to yeba yo. Eza grasa Caleb. Pona ni bobosa na grace. Pona ni bobosa na kamutu asali yo bolamu moko boy. Pona ni bobosa na kangolu. Hein? Ozale ki na etuali na yo. Me, nzambe sengile ki kaka a itilize Caleb. Pona nzela Caleb obi mapoto yo badina na moko boy na Congo. Soko zake kuna na matadi. Oyebi batala boneza kuna na matadi kuna toyebi angote. Po babimisa bangote. Me yon anzela Caleb ndeto yebi yo kamemi mpe de respect di nana. Hein? Zala na respect pa Caleb ya musika po azuyo na matadi ya yena ona kisasa. Ayiko koti so na mwanda teyatu. Na bino peba mibali president Caleb. Bino mibali, bino batubozo bomisa basi ya ndako. Po tanyo so yo vanda kina mamila shati. Me o vanda kapena di nana. Hein? Tamu soupe bisou pe opesi pe di nani, mami pe bisou. Na poko tambo rosi sa tournage. Tamu sou soke pe sango di nana. Bomoni place bozo baby sa makam. Bozo baby sa makam bu makasi. Bozo bomi sa basi anda ku makasi. Po mwono yo, tala kutuka témoignage ya malamu kako pesi me, tala ndenga keko komelo mabe na Facebook. Bongo siko soki ozala kike erreur moko boyeke ozwa azwa zemi na yo owanga alinga kya boma yo eh hmm? Ba president ya ba group bo faire attention na bana hein baza ba bilanga na bino te baza ba sali na bino bozo sala na bango ezate ko moni mwana moko boya kitoko yelo na group oko mise biloko kolia na yo non non.
Koko mese biloko ko liya te. Po president talebi o sambwe boye po na kaka ndenge olinga ki dina nana olingi pena mami la chat. Po soki ndenge ozalaki na mami la chat ubie tango lingaka dina na bobala na kana dina na nyonso mbele bimite biso mbeto ye biango teke ozalaka impuissant. Biso mbele to yebi yango teke ozalaka impuissant likolo ya bilinga linga na bilo mibali yango na tozo yeba ba verite kashe Eza bien te la famille. Ezo sala soni, ezo sala na mawa, ezo sala na pasi comportement. Comportement bozo fiche eza bien te. Bo change, eza bien te. Eza te soki yo moni ndeko na yo mobali, bozalaka na bino, bosile na bino ale okoma na eni na ye, non? Bozale ki esimbite, esimbite. Botika. Hein? Bozale ki na bino esimbi na ngote, botika na bino, botika lika ba kamarade. Hein? Batata ba mibali na biso, bo change comportement. Ba president ya ba groupe, bo change. Bo change comportement. Po basse mabala bazo zala maltraite, po nanin. Tala ndenga ozala ki na dinana, ndenga ozala ki na mami la chat, ozo bima susu kaka na dinana. Me batupe balobi ke bo silana na bino te, tindenge po bali mwasi na yo oyo, boza na bino kana dinana. Balobi ke bozala kana bino kaba makango. Iza normalite, siko mwasi na yo po yesi kape kuna, yesu sa yeko lobake, Femme légitime apesaka loboko ya femme légitime apesaka makangu mbotete. Eh! Eh biso ba femme légitime. Elengo wapi? Bazwi wapi? Biso ba femme légitime. Mais moi ça pas kale moi si ya président kale biona no komi femme légitimité. Pona no ba memio na l'état té. Nanu ba lati sur voilité. Donc, tu es déjà première, pas yako sala mariage, ou bino bosali. Ou comme ma femme légitime, ce qui, baba lio na l'état, balati sur voile, wana ou comme femme légitime. Mais pour le moment, osa loko la kaka basi nyonso, hein. Nan ou comme femme légitime, tika bambwa ke la, yo jere li bala na yo, baba lio sika. Bate la président Caleb, yo attend que maman tika kolanda bilanda landa ya batu na libando bando ko bwaka ba jeton. Ezo sa la propriété. Ezo so pa bino. To zaka ka baze mingi pa ya dinana. Dinana yonde, yonde mutoza cible. Ya émission oyo. Yonde mutoza cible ya émission oyo po osale loko moko ezala ate. O komedi president Kalebi mabe, yango moni biso peto yeli yo na ndenge ya mabe. Ezo sa la propriété. Bo changer comportement na bino, biso to yebi yango bien, to yebi ke ba president wana ya ba group, ebeta makape masolo, ke ba president na bino ya ba group ba bimaka na bino ba acteur, ba actrice na ba acteur. Ba bimaka na bino. Donc soki bobandaki ko wangana bo wangana ki Eza pasi mingi la famille bana basi to mi pesa valeur to ye bandenge ni to koki ko zala ndenge ni to ko se comporter donc po peto to mi pesa pe dignité biso moko Eza te ke ozoye banoke likambo oyo eza nango vérité lokola dinana tindengo enflammé bongo On a flamé na raisonnine. Po eza vérité que yo zala makango ya président Caleb. Oui ou non? Po oyeba ke
pour yeba que président Caleb azan impuissant et précoce pour obimaka na ye hein ba fille belé bazan na monde a théâtre ba bimana yete est-ce que ba yebi ango ki ba yebi défaut oyo bim ok comme na page na yo ke yazan muta défaut wana ba yebi ango te po ba bimana yete mais yo muto bimana ye yango yebi défaut wana hein. Ça fait très mal, makambozo sala, ezo sala soni. Ezo sala soni, ezo sala pena mawa. Donc, ce qui bon moni ke likambo nga na zo sala, ezo sala, ezo soné bien te, changé. Bo sala ka makamuna lo yenge te, bo sala likambo mvuluba mvuluba te, ozo sala ka likambo mopo batuba mona yo, batuba batya yo ka. Non? Ba yebio deje na monde te etre ke di nana moko a resistaka. Ba lobela ko deje tan bazolo baba fille comédienne ya Congo dina noza na kati. Okom soki ozala ka célèbre, okoma célèbre pona Caleb. Okoma célèbre dale neyente ke yomo ko mutu oyaki kaka na nani boy. Yomo ko ko yaki kaka boye kaka pan obimi kaka na nani boy obimi. Non. Soko koma célèbre boyo koma célèbre pona pona Caleb mutazo yo na matadi ye na yo yango koma celebre poso yi Caleb bimeka mema ki na na kisasa te mbeloza celebre te mbelo ye banite mbelo ye banite mais soki biso le loto ye bi o ke dina na moko boy fi moko boy dina na la douce. Tel la combo mi pesa. Dina na la douce. Mais ma kambo sali na page na yo. Eza ya ba la ka douce te. Batu o ba za la ka douce. Ba sala ka makambo moko bo ya bien. Ba sala ka makambo moko bo ye o ezo la ki sape. Na combo na ye. Na comportement na ye e balani. Mais bino siko yo kombo na yo na makambo sali e balanite. Dona kombo na yo na makambo sali e bimi lokola debatu diferent. Bo change. Sala e for o luka president Caleb soki ko komela inde bo kapo bo benga naka bo koma naka bo yeba nike bo zaba kope kopini inde bo zawana bo kabwa na te bo sila na te. Soki bosilana na nani kaka pona bo maske batu me au fond bo yebani bien ke bozala ka mwasi na mobali bosilana te esali soni esali na mawa soki yo yaki ko répondre te na Facebook nde president Caleb sala ki émission wana mbele moto elinge banda ko sila. Mais yo oyé lisusu oké lisu na page na yo okomi biso to sali ni to yokit soki biso to yokito sali ni to sali analyse to sali analyse pona yo mutu olobi makambo nyonso po soki yo loba kite mbele batu bazu na ba opemba matière té. Mbele batu ba vandi na bango pe ba vandi kimia. Landa e bandela lisusu emission au président Caleb Sali. Landa ngo penza point par point contrôler esika nini ya lobi mabe, esika nini ya lobi malamu, bongo koyeba ke okomi dale neya. Makambu oyo oke kokoma. Na emission ya sala ki ebalanite. Makambu o ya komi na emission yo sali e balanite. Po ye a sali emission andimi yo kaka ke ozalaka sheri na ye bokabwana. Me yo siko yo keyi oke kokomake azalaka impuissant et précoce. Donc yonde siko mutu obomi mboka yonde mutu pelisi moto. Kame mpe de respect za president na yo ya group.
Ce qui est là, il y a comment jouer bien, il y a bien, et ça grâce à Caleb. Pour biso to yeba na biso yote. Biso to yeba yote. Fosa lokola ba mama Thérèse ba Thérèse ba loba bolamu ya président na bango Caleb. Pona ndimite ke makambo esala miso ke sala maki na Thérèse alinga ke ko finga président Caleb. Je ne crois pas. Hein? Bozala quand même na respect, respect. Avant que de koma makambo na Facebook no raisonné na nous, makambo na zo koma retour nango e kozala nini. Bozala kapé na ba conseiller, bozala kana batu, oyo bino botuna ka avant que de koma likambo na message, avant que de kotinda message. Okena nous pa batu na yo ke tala likambo boye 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 zali. Nalingi na koma nini nini nini. Boko makabi komela mwanza te oye kaka boyo bandiko koma koma koma. Non. Ezo sopa bino. Ezo bimisa bino lokola batu moko boyo boye bi eloko te lokola batu moko bo pasana babande l'école ite. Non. Fubo zala ba exemplaire. Fubo zala batu moko bo zana rezonima moko tre wo. Botika ba comportement na pour nous sala wana bokomi na ba raisonnement moko donc lokola ba bébé moko boye non Fobo sala na comportement moko boye tant mutazo tala yo alobi ke oui tant mutazo tala yo penza alobi ke oui. Moi na moi sopenda azana raisonnement moko a raisonna kitoko po problème ezali me tala ndenge a memeli problème na stratégie moko boya bien hein et loko bongo po mona pe mutu peta mususu azaki fan na yo pete akoko koma pe fan na yo a partir ya comportement na yo fiché problème wana pe za ko to problème yo koko ko fiché comportement o yo fiché te. Pour mon inga sali emission à lobby ma bena yo te me yo ke na page na yo oké oké koma ma be. Pour bénéficier ni. Pour bénéficier ni. Ndengo kiti si e bongo penza ndengo kiti si e bongo. O bénéficier nini. Ya wana la famille bande ko na biso ya théâtre bande ko na biso ya basi. Vraiment, bon raison à katango zo sala likambu, yebaka ke problème onga na zo sala, ba retombe nango eko zala ndenge nini. Ezate ozo sala likambu na kanda, ozo koma message na kanda ozo ke deko sala emisyo avec N, non. Boza batu o batala kabino partout. Dina na tozo pesa yo conseil atanke ndekwa mwasi. Po emisyon o yo ke ko komela makambu wana kuna o yo ke president Caleb azala kan ejeklesyon precoce. Na emisyon o yo Caleb asali e balanite. Do Caleb aloba ki mabe na yote yo po koko yko zala pe na droite o kende ko koma mabe bien sir. Yo koma na chemene mousousu ye pa komi na chemene mousousu. Me koko yko kende ko koma makambu wana yo komite. O koko yko koma ngote. Na logique penzo koko iko komangote. Po muninga lobi mabe na yote, muninga sali yo mabete. Muninga komi a sali intervi na ye a répondre selon mutuna oyo journaliste atunaki. Po biyona kalebi boka bwana te, yango yoki pasi ke, donki ake ko bimisa bolingo na biso na miso abato. Po soki boka bwana kana bino. Eloko nino kokende kokomela makambo wana yo komibi koma koma na Facebook. Do esali yonde mabepo omoni ke abimisi bolingo na bino na misu ya batu. So ni wana nde yangwe ke kosale uke wanda koma bi koma koma. Do bino bafi ya teatro bozabi lei ya ba president. Likolo nango boza ba hypocrite makasi yango sila beka minzamba lola pambola yo nzamba pambola pona
nani message ki toko pesa ki ke bino ni batu ni soto zaba hypocrite po yo soko yebi ke president Kalebe azana injection précocité okoke kokende ko mangote na nani o yebi ango pa uzala kamosi na ye dina na sa fait très mal et ça lui sonne atteint que oza fille oyo batu basepela kana ye mingi osali makambo moko epesi kitoko te esali kitoko te makambo yo sali esali kitoko te donc to changer to changer to changer nzamba lola akopambola biso soki to bongwani vraiment merci bandeko nyoso oboko la démission oyo l'idée Claude une fois de plus merci mon chéri de cœur. Bana nangai na pesi bino mbote ko bandana ya liboso na mwana suka nangai ba mbote belenza balola pambola bino bana ba yana nangai bana baleki nangai partout bozali na pesi bino ba mbote na bino nzamba lola a pambola bino berger Guillaume Manzambi motema ya Gladys to pesi yo ba mbote na bino depuis mboka Belgique na ville à l'ost mama Anderson ba mbote na yo mama mama izana noko toni na depuis mboka Michel bambote no mama Odeti Bola motema ya Roger Bola to pesi bino bambote na bino mama Chantal na kati ya miniki motema ya papa Fore to pesi bino bambote nzamba lola pambola bino bambote na nge bele pa ya moto lili mobondo yaya sheri nzamba lola apeso makasi soyez forts nzamba lola pambola yo apesa yo kimye longo na bana bambote na biso na bana Michen nyonso obolanda ka mpepe lukoki Denise de moi da Michen to pesyo bambote mama ana motema ya papa Vincent to pesyo bambote nzamba lola apambola bandeko nyonso obolanda ka ba mission oyo ma petite sœur depuis mboka Irlande Angèle Wumba na pesyo bambote na yo nzamba lola apambola ndeko nyonso o akolanda emission oyo vraiment na bokebi to pesi bino ba bonsoir na bino pe ba bye bye na bino wana to yebisi leader Claude kanga video bye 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 abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube mon pepe lukoki TV siti ya mama na biso Yvonne motema ya leader Claude Tomengi bino boya ebele boya osabone na mupepe lukoki TV yango nde makambo.